mercredi, on a quand même nous serons miasika. Tauti bon on a tempelo, tolandi matia, lolenge kani yango eleke na mokolo mwalelo, nango lelo pe mokolo o epesa mela, to sala kamisala na elu serons miasika. Tokolanda bon o maloba ya papa, conseil direct papa André Mbenza Kiangani. Oye. Toko kota na biso na 3000 francs. Mais moi, les cambo mouké. Faki oye. Faki oye. Faki oye. Ya solo to sengaki. Ndenge to sengaki. Tango na zoko bimana temple wana. Na moni ete likambo moko oyo na monaki. Oyo na monaki da papa mfuma longo wali angenda kuntima na tongo tongo yo. Azaho yembe langa nzembo na litoi. Nunga nisa diyo. Vita ngupi na biyo ngupi faki azoko yemba. Ah. Miye azoko yemba mwana alito na ye. Yamu alito yo tozali. Bobi mana no watu yuko na ndio ndenge yemo ko bana iko yembe lango to yemba ngo siko yo na srima na yebite soki ba pipite msoso mto wa kompanye bango alito ye ba oh la monike erobo ye erobo ye pour la bonne dirigeant Europe pour la mbala moko kanzembo papa fumoto na zoko nyembe la kala litoi yango pe bosa ko nyembe la awa lunga ni sadio manti la tata wena mka yengele bo yemba ngonana faki soki ba accompagner bango po ya la bien accompagner ah lo su ba sa sima Fakioye. Ah, la sepili kasi mingi te. Papa Rome. Papa mfumo longo pe abanda iko senga na ye. Wo imite ye. Soki o aibi ko imite papa mfumo longo azali. Aya, tango instrument zo kobeta ye ayemba na munoko ndenga abanda iko sala. To yebi. Ingabe makasi eh. Wo tango za kobeta ndenge wale streama za kobeta yena micro aza ko faki oye bo komine sika wana bo comprendre bo comprendre ale bo so salango bo betango ngate wala ko sebela makasi kuna streama za kobeta yena micro aza ko yembela munoko wote makasi. What the hell,
la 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 Fumu isu muka yengere Bavere di besi mabokewa Wafumu isu kadi ya nimburuzi Bavere di besi mabokewa Wafumu isu kadi ya nimburuzi Mansila tata we namuka yengere Fumu isu muka yengere Bavere di besi mabokewa Kwa fumu isu kadi ya nimburuzi Bavere di besi mabokewa Kwa fumu isu kadi ya nimburuzi Maboko maboko Posani likambo moko Sika moko soki woko miele Siko azali ki wakompone ye moko fanfare Azo tia la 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 Fagi oye Boye bi nisusu eh Ale toke yikas La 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 Watambule mameme eti vumbula muka Mansila tata we na muka yengele Mansila mfumu isu muka yengele Babele di besinda bokelwa Wafumu isu kadi ya nimbuluzi Wafumu isu kadi ya nebuluzi Mansila tata we na muka yengele Mansila fumu isu muka yengele Babele di basinga bokera Kadi ya nebuluzi La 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 Mansila tata we na muka yengele Mansila fumu isu muka yengele Babele di besi mabokewa Kadi ya nimburuzi Alitoye Alitoye Waya papa jangenda uye Esengote esengote Oya surprise tata mulimbo santu eh La ki se te fete na biso ya le 6 juin ya l'an 2022 Simbi boyote Fagi wo
asiko eto bima siko na trio ninge yobona ba kosala to bima siko na trio Solo
ni chole mon mon ala la royer mazaik alito tango komi na instrument ko alito dakaba ye ngona ko alito mona leur nyonso bambute batele bi balobite tokobona te pa matele lo papa de yenda alana esengo abi luna lisa dio ko kisa yango kimangiste oye alakisi mosala oepesi esengo na papa lyanyenda ete bokanisi ye na mongongo na ye kora lito ya solo likambo bosali nzambe asepeli bato banso mpe basepeli yango li tomoni papa vuma mbanza aza na esengo ya makasi maloba epai ya bino bamama nazali na bilobe na ngai oyo ngai na bete ya katolo kimangiso ye mambatelo kumpekembo bibongi epai na ye nzambe molimo santo le patrone la 4ieme generation oyo bamokili bazali koluka bayebi te ngai na otoyebi nde tokotambwisa mokili oyo na lolenge na biso monaki kuna na batterie général Vicky donc azo nini esika wana pola moni kuna donc mwayete donc kuna bango nyonso misato ndenge bazali
na ye moko papa simuki mo janga ni kuna na braza e monini ke e yokani boyete ese moto ese ngote ba siko to so ngela ba program na biso osoki to kufeli ese ngwa mwayete yokani oh papa de la ville volantaine tout lundi biso so na bokebi malobaya papa conseil direct papa Abrim Benza Kiangani na tina etali misala pambate tozala kana ba jour oyo to mataka awana kamba luselemi ya sika pona botongi pambate nsambe moni mo santo alobi ete soki totongi luselemi te pasi na biso koki kosila te biso tozali bana oyo bilombe ya nzambe moni mo santo azali kobetela tolo place nyonso o moni mo sala ezali kota sala pambate na botongi luselemi ya sika nde kimia ekozala soki bolandaki biso na bokebi wabino elobeli mama Louise Matondo na sima ya kamera tosungamaki na papa Patrick butikala malamu.